Ata osako loba lokola chaku. Ata osako finga lokola bango. Ata osako loba lokola chaku. Ata osako finga lokola bango. Ngamula, en tant que muntu, je ne réfléchis pas, je raisonne. Ko raisonné ezanin. Biso batu toza kana raison na ba objectif. Raison eza elokoyo eza na katina yo. Ovandi, ozo kanisa, eloko boye. Soki na sali motindo oyo, resultat nango ekozala nini. Ovandi ozo kanisa. C'est ça la raison. Oyo ba bengaka raison gardée. Raison ezana katina nzoto ya mutu. Raison ezalaka na katina biso. Mutu oyo aza sensé. Mutu oyo utilizaka ba sens na nyonso. Soki likambo se pose quelque part, ye sikoyo azongaka na kati ya raison na ye. Po ameka ko analize eloko wana, situation oyo e komeliye. Tozo yo kamalamu re. Re ezali repetitif, ezali neti duplicatif. Eloko osalaki deja, obandeli yango mbala mibale. Mutu ya mayele a rezonaka, a reflechisaka te. A rezonaka pona nini, ko rezone ezali, ko revoir rezon na ye. Ozo revoir ba rezon na yo, rezon o ezaka na kati na yo, pona o te rassure ke eloko lingi ko sala ezali yango.